Parce que omona ke batu ya FCC bazalaka na emotion ke mutu moko aza senateur à vie bokota be il faut akota na Jeanine Mabunda akota na premier ministre musala premier ministre nini akosala wana toyebi te parce que président Sénat Chose grave ye pe liboso président Sénat na sima. Ya makasi yango wana parce que aza na place na ye comme sénateur à vie place eza aza na place na sima faut na place na ye et bato ya FCC bakokwara te ke akoma sénateur à vie ye moko alakisa bango parce que eloko alati deja wana. Bon olati senateur ya vie ngo bake nakozala sous président te nakomi senateur ya vie ya libela. Oyo Mobutu akopesa biso te ye bien sûr ke asali mabe mingi na Mobutu. Je ferai basali mabe mingi na Mobutu. Bayibi ndenge moko, babomi ndenge moko et mal eza profond makasi. Mais apesa eloko moko ke oyo akokanga motema Mobutu azanga kopesa 96 pona toza na alternance. Yango soki Mobutu afongolaka motema mais oyo toza na 5 présidents, 6 présidents to compter. Tondo mingi na baye to mpe na balandi nyonso ya www.congofrance.com. Merci mpo na confiance mpe na fidelité bopesaka na biso to informaka bino toujours na temps réel. Natombeli bino nyonso Bolandi malamu na bandako na bino, kasi bo momesano toyambe lisusu lelo ndeko Joël bipai wapi tokobeta maye matali politique ya mboka na biso pe situation politique actuelle, ndenge nini mboka na biso ezali kokambama to ndenge nini mboka na biso eyali kotambola. Yambo ete tobanda mituna na biso, topesi ye mbote bo momesano. Ndeko Joël, bonjour. Bonjour maman Josephat. Merci beaucoup ndeko Joël ye wana azali na biso na kati ya plateau tokolobela lelo sur ba point mwa ebele kasi yambo ete tobanda biso nyonso toyebi que ndeko Joël azali na ngambo ya UDPS, Union pour la démocratie et le progrès social, UDPS na mokuse nde yango wana ndeko Joël azali na kati ya lingomba politique ya UDPS. Kasi sans plus tarder, tobetela nanu, tolobela nanu makambo ya rentrée parlementaire, session oyo ya 15 septembre. Tomoni tomona ba rentrée parlementaire, tomona ba session ordinaire, mais kasi ndeko Joël, likambo ekamwisi biso na kati ya rentrée parlementaire, komona présence ya Joseph Kabila oyo ba Congolais ebele balukaki ba polémique sur ces rentrées, pardon, parlementaire ya session ordinaire ya 15 septembre. Présence ya Joseph Kabila elingaki kolakisa nini, bien que toyebi biso nyonso ali sénateur à vie, hein? Kaka na kati ya rentrée parlementaire tokotouche ba point ebele, mais tobanda nanu na présence ya sénateur à vie Joseph Kabila Kabange. Oui, c'était. Merci pour la question. Tomoni rentrée parlementaire ozalaki ya le 15, babengaka mingi rentrée parlementaire budgétaire parce que oyo nde bako session ordinaire budgétaire, bango nde bakosala tout tozala na budget ya 2021, bakovote yango à partir ya session oyo ebandi le 15 mpe osila le 15 décembre. Nde oyo bato omoni sénateur ya vie akoti, epesi beauté ya démocratie, mais ezalaki eloko mo spectaculaire, ezalaki mingimingi protocolaire parce que omonaki bato ya FCC bazalaka na émotion ke mutu moko aza sénateur ya vie bokota be il faut akota na Jeanine Mabunda akota na premier ministre mosala premier ministre nini akosala wana toyebi te parce que président Sénat Chose grave ye pe liboso président Sénat na sima. Ya makasi yango wana parce que aza na place na ye comme sénateur à vie place eza aza na place na sima faut na place na ye et bato ya FCC bakokwara te ke akoma sénateur à vie ye moko alakisa bango parce que eloko alati deja wana. Bon olati sénateur à vie ngo bake nakozala sous président te nakomi sénateur à vie ya libela, mais ye azo comprendre kaka te, bato nde bako comprendre te ke motu oyo atiki ke ye akozala ke avant na place na ye normal parce que eza beauté ya démocratie, parce que soki alingi changer historique positif yango wana tomonaki un jour toye na ex président aye akoti na parlement asali mosala na ye, mais biloko na ye wana komonisa elongi na ye wana eboni mpe biloko ebele. Toza na politique ndeko, toyebi biloko bazobomba mpe toza na politique. Tomoni ngo ekasa apropose biloko mo mosusu ke élection comme indirect. Toza na politique, toyebi te eloko oyo egarde présence na ye, mais soki oza na ndenge mo positif ya ye lokola sénateur ave esala mosala na ye parce que azalaka na président oyo apesa baloi te. So en tant que sénateur ave akopesa baloi oyo eomarché mboka eomarché, toyebi te, mais tosalue kaka démocratie. Aza sénateur à vie, c'est la beauté de la démocratie. Il faut koma bongo ndeko Félix mpe heure ostika akomi sénateur à vie azongi na Sénat, eza bongo, il faut ezalaka bongo. Oyo Mobutu akopesa biso te ye bien sûr ke asali mabe mingi na Mobutu. Je ferai basali mabe mingi na Mobutu, bayibi ndenge moko, babomi ndenge moko et mal eza profond makasi, mais apesa eloko moko ke oyo akokanga motema Mobutu azanga kopesa 96 mpona. Toza na alternance yango wana. Soki Mobutu afongolaka motema, mais oyo ba 5 présidents, 6 présidents tokompter, mais ye malgré nyonso wana asali, malgré ayibi, ayibi, apesi alternance, c'est bien. Mais bato ne faut bayebaki makambo échanger. Bana Israel ezali mpe kaka bongo. Esi bongo ke botika bino Faro abi botika e bakende badindaki. Faut bamba makambo échanger. Président aza Félix Tshisekedi Tshilombo e Kabila azongi, aza sénateur à vie. Batika balokumu apa apa malake sénateur à vie akoti, bino to botelemi boyamba sénateur à vie, ezalaka wapi? Panique na kati ya Ezalaka te, eza spectaculaire, eza protocolaire. Vanda na place na yo, tika place bato basala sisili. E même ntango mama même jamais baondima te ke Kabila kovanda kuna, baza ye aza présidente na président bazoprésider, baokamwa, baondima te ke ya kovanda wana. E mama soni bamboka mosusu. Le problème, c'est que démocratie eza na se, tomesana biso nde tomona alternance, tomesana mpe ke président mosusu aoya mi normal. Eza lo moko okamwa te kakoti obeteli maboko ya nini. C'est la beauté de la démocratie, c'est bien. Afasa mosala na ye. Parce que mbongo en tant que ancien chef de l'État, azwa mbongo en tant que sénateur. Faut ça mosala na ye. Faut ya aya section comme ba sénateur nyonso. Lobi faut ya chaque fois yaka. Merci ndeko Joël. Kasi kaka na kati ya rentrée parlementaire, tomoni Janine Mabunda mpe bali kotelemela bandeko mpe ya FCC na ngambu na bango, bali kotelemela bainsulte à la personne ya honorable ya présidente ya Assemblée nationale Janine Mabunda, oyo lelo baya koaccuser moko ya baparlementaire debout ya UDPS, bainsulte moko yali koleka misusu mpe tomoni baya kopesa raison te. Kasi ebandi na FCC, parce que na FCC Shadary alobaki moto afingi mama no yo mpo ozongisa mama no. Tokoyeba te, bino bolobi président Félix ayebisa biso soki pouvoir na ye eza pouvoir moko boye, eza ya calme, aza na besoin baconflit te, baquerelle te. Kasi boza na kati ya coalition, qu'est-ce qui fait que bainsulte mpe ezalaka mingimingi na égard ya honorable ya présidente Janine Mabunda, parce que akoaccuser moko ya baparlementaire debout na bino ya UDPS? Ndeko Joël, expliquer biso nano, c'est quoi vraiment cause to mpe but principal ya bainsulte wana? Eza pourquoi? Ndeko oyo parlementaire debout aza ni SG ya UDPS, aza ni na fonction mwa UDPS, aza mpe na bainstitution te ya mboka. Aza membre mboka na aza membre ya UDPS, mais niveau baomatia eloko yango bango mosu lo moko miko ekomi ya grave, parce que ofana tobeta masolo ke un parlementaire debout mo aloba makambo mpona Janine Mabo, tobeta yango boye, non. FCC e bafingi mama Denise, même e ye Mabunda asali na propos moko ya bien te enlevé ya chef de l'État. Tomoni place moko te ke FCC a condamné. Nazoloba te ke oyo ndeko alobaki ya parlementaire de nazo appuyer te, nazo encourager mpe te, mais totala biloko mosusu oyo tokoloba aza na kati institution te. Tokomatia eloko, topesa yango valeur te nde FC yango opesa eloko valeur, parce que e bafingaki mama Denise, première dame, place moko te baki FC ye apesi même déclaration ezalaki te. Ye Mabunda e alobeli président de la République, baki lomo te, bacombine non, bas'excuse ezalaki te. Quand un parlementaire debout aza même pas sectionnaire, président section ya UDPS, même pas président cellule ya UDPS, bopanza sango elo moko eza grave te. Balobi eza bainsulte en répétition, eza mbala moko te. Te, eza mika mbala moko. Basidi oyebi te soki alobaki nini, yo olandaki alobaki nini. Eza kaka nde kaka bafingaka ye, je ne sais pas, selon bango bamoni yango eza bainsulte. Onga na yoki kaka bike non, mama Bunda depa ya depa kota assemblée ayaka monene te, azwa mbongo ya monene. Dongo nayokaki yango wana so de propos yango wana oyo nayokaki, mais topesa wango valeur makasi te. Eza biloko moko ya bien te, mais topesa wango valeur te. Aza un parlementaire debout, tolekisa makambo, tokende makambo mosusu. Mboka eza makambo mosusu. Toa na coalition, bien sûr. Bongo bongo babeta so aku oyo ezango lo mwa moke parlementaire debout, tovanda tobeta masolo ya un parlementaire debout. Ata bino moko botia yango na bainstitution, aza même pas na gouvernement, aza ministre te, un parlementaire debout. Toleka, tobeta masolo mosusu, tovanda tobeta masolo un parlementaire debout oyo alobaki boye. Non, ezalaka chaque jour, ezalaka UDPS chaque jour ezalaka na kwe bongo. Tobanda kocontrôler bango ndeni, tobanda kocontrôler bango ndeni, tolekaka bachaque, parce que eza aza parlementaire debout ya limité, baza ebele, baso 20 na Kinshasa, bakozala ba 150, eza bongo. Mais eloko moko topesa importance te, topeta masolo eza important. Merci ndeko Joel. Kaka na kati ya assemblée, tokaki mpe Ngoy Kasanji aproposaki ete badéputé bakoma kovote baprésident, donc baélection ezala ya second degré. Toyebi te nini ali kobombama na nsima wana, kaka mponaki majorité parlementaire na bango yango te bakomi koluka ete baélection prochain faut badéputé nde bavotaka baprésident de la République, donc élection à second degré. Oui, donc tobengi na indirect oyo ye mo alobiki non mpona ediminuer coût e mama soni tolongwe na bozo violer 220, article 220 et FCC comprendre te ke tant se esili bakende balinga okeye te, baviole constitution mbala ebele. Bakende, balingi okende te. Élection ezalaki ya deux tours, bakomi so ya un tour. Na deux tours ezalaki bien, parce que toyebaki président akozala te, un président de la République azala 30. Non, yo totiango deux tours parce que so mi président au moins 50 plus mbongo te, ezake il faut kende élection sama ndenge moko ya bien. E azopropose bongo, elakisa ke baza majorité. Yo babeta loi bongo, tozongi na loi Sakata ya Minako. Bamonake toza ministre ya Justice aza ya biso. Il faut totia eloko mpo na faveur na biso, mpo na peuple te, mpo na bango moko. Même eloko wana baotia mpo na peuple te. Bayebi ke toza, toyebi ke tokotriche, toza majorité po mpe totia, tozongisa Kabila. Eloko nango motu ayaka yango wana, bayeba kopase te, batourne page. Alors que Kabila ye mo déjà aza sénateur à vie. Ye moko sapesi ya sénateur à vie. Bango lisusu ke nga na kopostule. Siko ndeni se sénateur à vie, seka kokufa apo asekwi, apo ye so apostule, parce que bango bacomprendre kaka te. Il faut akende, parce que yango esage mabe nango ya nini? Kimoyiba asali wana, bayibi trop, bayibi trop, bayibi trop. So bamonake tana moke, taka moke oyo, ntango omoni ka égal oyo eza ya Olive Lembe, e président bika exonération ekufi, parce que moko epete 5 milliards exonération chaque année, et 5 milliards eza même pas budget ya biso. 5 milliards taki moto ya mabe oyo. So bamoni ke même baconteneur égal eza kokangama. Basali eloko mo basike na bancarisation. Bancarisation, toperdre 50 milliards de francs congolais mpona baza bafictif bango. Et 50 milliards yango eza 50 personnes bakokabola yango na poche na bango. Po peuple e mabe basali bango, bango teke basali mabe trop, balinga bazonga so basali mabe trop. Yango peuple yango akufa toni. Il faut bacomprendre ke soki temps eleki, eleki, bapase bango mosusu. Eloko oyo esimba te. E Congo eza joué te, basakaka nango. Élection eleki na deux tour, komi na tour moko, après komi indirect, ekomi ya secret. Esimba te, eleka te. Baza na majorité, biso toza majorité populaire. Tolakisa bango toza majorité populaire. Tomonaki e tobima na nzela, tokobima na nzela, ekoleka te. Nde bamarose elekaki te, loi Sakata Minako oyo oleka te, yango mpe eleka te. Baomeka kaka nde baomeka moto, baomeka UDPS. Alakisa bango aza machine. Bato nyonso babimi, biso bato nyonso babimi, biso obimi le 9, tomi le 8. Balakisi, tolakisi, bamoni ke même la police ako encadre biso te. Tosali débordement. UDPS, malgré bango na majorité mo fabriqué, toza majorité populaire. Et toza mposa se mabe eza très profond, mabe eza très profond. Mboka ebebi à partir ya 1971. Mboka ebebi e mabe ya mboka wana 71 ti ezoya e Kabila lisusu 18 ans. Mboka ebebi su makasi. E le président ye aotia makambo na nzela, ekomi problème, parce que soki omoni même baport, batia baport, baprivatize baport. Kabila na port na ye oyo ya Ledia, basa plus de 100 port. Siko mbongo ole ekota na ex Onatra oyo SCTP, mbongo ekota kuna te na XCPT. Bazoperdre 90 ya fret, ekota supa bango te. So ndenge nini budget komata? Ndenge nini biso tokolia? Bamona baofaire souffrir peuple. E ndenge oke kaka bongo ntina suka, bango tu bakolima malembe malembe. Nde bazolimba, kolima moke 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 moke. Eloi wana nayebi si ekoleka te. Tozonga, eleka te. Eza kaka proposition ameka, eleka te. Ok, merci beaucoup Joël. Totika no mambo ya rentrée parlementaire, totuba nano mokie na ngambu ya baélu na biso baete okekonda kovote mpo balobela biso na parlement. Tomonaki conflit moko euti koleka awa entre le meilleur ami, les amis inséparables, Mike Mukebai mpe na honorable Daniel Safu. Tomoni boni boni batenaki bapropos, voire même kotouche bavie privée na bango. Ndeko Joel, bino bozali na kati ya UDPS, toyebi ke un jour mpe lobilobi mpe ndeko Joel mpe akozala mpe molobeli ya bana Limete. Lobilobi Joel mpe tokotia ye comme représentant na biso na parlement. Toyebi te comportement wana ya badéputé na biso, boni boni oali kofustige comportement ya baélu na biso, surtout ya ville ya Kinshasa? Parce que eza makambo ya soni outa epai ya bahonorable Daniel Safu na Mokeba, parce que bango fo bayeba te, bazalaki bamentor ya bato. E bango ta avant bakóma badéputé, e bato batala bango na TV, eza bato mosusu mo ah nga na kozala ndenge mona Safu ta. Safu alobaka bien, ta Mokeba alobaka bien. Et lorsque bamentor bozwi, bomemi bango na parlement, il faut basala mosala oyo oyo babengi bango basala. Bakosala masoni e bazoyeba kodifférencier te. Kosima ozala journaliste na kosima okomi honorable. Soki okomi honorable, okomi ya peuple, il faut lobela peuple, faut voter baloi e badiscours mino libanda wana ekomi ke yo fingi moninga, surtout vie privée, ofinga mwasi kuna no malewa. So nini? Eza mwa soni. Tokobeta débat te, mais toya bato tomona bango mayele. Tovanda te, ti bawaka mayele fort, tokomisa mayele, alobaka bien, bato mayele tani biloko ebombaki na nsima. Est ce que Mokebe wana eza koluka moyen te, koluka te lokola déjà alobaki nakobenga su Fayulu président élu te, donc su Faden House te? Apparemment na ndenge bakoloba makili egangi, tokoyeba te na makati ya makili yango egangi. Toyebi te, est ce que eza moyen te koluka ya na ye mpe na ngambo ya cage? Mpo toyebi te, bapoliticien na biso yango bakomi na bango kaka bato ya baintérêt. Te, mais cage mpe eza fulu te. Eh bosala biloko bongo cash ya fulu te nde tobaka bato mabe baza na udps na cash baa mpe na fcc comme bato ya malamu baa na udps baa mpe na fcc meme na udps bato mabe bazali baza ebele oyo bayibi mbongo baza ebele na udps bato wana basaint te eloko tozwa moto ya mbongo nano opesa identité mabe nano faut pesa identité bien parce que oza oza exemple bana aza na bana bana balandaka e bana biso balanda ye baotala baotala mamango ndenge eleka baspectaculaire eleka na mboka mosusu na te omona un honorable baoswana ezalaka su te ezalaka te bango baose quoi bazalaka bajournaliste sikoyo yango bake mingi même ko est-ce que ba journaliste faut ba fingana na même même ba journaliste surtout ba journaliste susu non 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 so ba aussi journaliste oza oza na code moko ya moralité il faut zala et bon c'est quand même mboka mosusu partout ezalaka te oza mama soni na mboka ba Zimbabwe ba Zambie au moins eloko bongo te na honorable ba ye spectaculaire tolaka elakisa ke bato tovote mingi totala libumu olo vote moto bango bapesa biso image moko ya bien image bavote bango trop mpo bafinga Kabila ah ye afinga Kabila trop base croire ke tovotaka mayele trop akomi na nsamba se eloko te et eza pareil na ba Basile oyo abimaki le premier na 2011 eza pareil azongi su te eza mpe kaka bango na batita yango bakozonga te nano bavote bango susu biso na mposa eloko wana te toza mposa baloi moko ya bien loi bato balia bien baloi moko ya bien et conflit ekende na biso wapi conflit personnel ekende na biso wapi eloi esalaka mboka emarche bopesa baloi moko mpona bien mpona mboka bovote baloi bien eloso omonake boza na préparé te mpo selon boya mpo ya nini bopose mpo ya nini bazalaki préparé te ozala député parce que oza préparé ozala député à l'élection ya 2023 oza préparé faut obange komisala yo moko c'est préparé so okomi wana na otia loi nini loi sakata minaku te baloi nini na otia mpona mboka emata yango ezalaka bongo ya masoni e conseil tokopesa bango oyo nakopesa bango mbale babene babene batika biloko wana batika biloko to ata ebele totika na 3 ans base racheter bazonga mosala bango bazonga mosala bavotaki bango bato bavote baza ebele parce que bazwaki na élection bango mbale bazonga mosala basala mosala na bango esala bien. Merci beaucoup ndeko Joël, merci na bino nyonso bakolanda biso to ko continuer toujours kaka na émission na biso ya mokona lelo kasi ndeko Joël bien que actualité déjà elekaki mais to faut kaka tobeta na lisolo ya affaire invitation ya ma, ya Martin Fayulu tomonaki mikolo elekaki ba invitation etambolaki je crois nasalaki mpe émission na moko na bino ya UDPS mais après parquet eko reconnaître lisusu invitation yango te toyebi te état de droit na état de droit yango eza ya double vitesse to ndenge nini parce que bato ebeye baréclame te Kamerhe aza na makala mais ndenge nini kaka Fayulu invitation etamboli après invitation to reconnaître yango te c'est que état de droit bakobanga Fayulu mais Kamerhe nde bondimi bosacrifie ye to ndenge nini ndeko Joël? Parce que mambo invitation mona Théodore ndenge papa Théodore azo répondre ke eh ben si batina invitation Théodore abe azwelaki Fayulu invitation est ce invitation azwela moto. Oh, invitation baotika na motu ye mo mpana na palais batikelo invitation invitation tomona ndenge etambolaka eza na première te oyo parquet abaka eza eza fausse eza na première etambolaka bongo e baréseau sociaux mingi esalama bongo ke invitation so invitation ezalaki vrai yango ezala vrai banga abengisa ye parce que ozongi na eloko yango bango basalaki toboye mingi asali biloko ebele nanu baoutrage afingi chef de l'état pate tolanda biloko wana te e Martin Fayulu tomoni ke bien akomi ko asali coalition na Théodore oyo Théodore aza moko ya FCC parce que plan FCC mpe kaka bongo to accuse chef de l'état congrès ba badestitue chef de l'état après nana akoma président eza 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 nani Tambo Mwamba biso togane nini UDPS egane nini population egane nini UDPS kute population parce que UDPS eza parti politique population egane nini omwaka eza plan ya FCC eh, Martin Fayulu eza biloko depuis kala asalaka bongo na 2006 asalaka bongo olia apesa voix pa ada bombolaki epesa andeki mbuta pangi na 2018 abeti même na Bruxelles oyo abeti chef de l'état ke bakei kuna abeti na Genève asala omwa be chef de l'état otune yo loba mamuna ye soko na chambre eza ndenge na ye asala bon ayeba place otema te e abeti ja dératé déjà Fayulu dératé oyo politiquement azokufa tomoni biloko na bango même na FCC na cash na nini lamuka na lamuka bango na bango wana ba d'accord te na biloko osa ba d'accord te et na ere olobaki le président violé il faut pesa article violé pesa président violé article boye ici toki na débat parce que Théodore aza avocat ya Kitomba na Ibulu bajuge wana mais il faut pesa parce que na confirme ke nini banini bainvitation ezalaki fausse parce que invitation ya solo Fayulu Fayulu baki nazwaki invitation na ngai Fayulu atiki koloba te eza lokuta. État de droit double vitesse. État de droit eleka bien soki soki asalaki bosacrifie Kamerhe mais Fayulu te ese Kamerhe apparemment bobangaki eninga ese Kamerhe bakangaki ye asalaki eloko te bakangi ye aza na bendisa culpabilité tolekisa ye bato tozeki ozwi mbongo avant. Ozwi folo 57 millions, ozwi 67 millions. Baentreprise moko oyo omoni olance même pas appel d'offre, yo mo ozozwi bango. Tomoki alie mbongo ye mo, aza na biloko ebele. Bendisi otali procès, omonaki Kamerhe aleki boye, aleki boye, aleki boye, aleki boye, bakangi pamba te. E 20 ans mpeza yango ebele te. UDPS asali asurvivre après la mort ya Tshisekedi, ya Tshisekedi. UNC bakosurvivre, aza kuna prison, c'est bien parce que bazwa grâce na ye, balekaka kuna. Bon, c'est 20 eza ebele te. Après 20 ans obima. Oh. Merci beaucoup, ndeko Joël. Opesi nga lisusu likanisi moko ntango obeti makambo ya Fayulu non avoteki Mbuta Mpangi. Likambo ya Mpangi wana, likambo ya tribalisme, ndeko Joël, toye koyeba te toloba lisusu nini, surtout na baclasse politique na biso, parce que tribalisme ekomi de plus en plus remarquable, hein. Bandeko bakolanda nga, en tout cas naza na nga ni pour tribalisme te, mais toyebi ke régime passé, bien que Kabila na bamangwine na bamakambo na ye, toyebi ke ezalaki bamutoto bamutoto, mais au moins il a travaillé avec tout le monde. Mais ces régimes, apparemment, même soki okei na présidence, ebele omonaka bato baluba baboye, ressortissant de Kasai, ressortissant de boye. So toke mpe koto na biso, na ngambo na biso petit peuple, tribalisme ekomi makasi, ekomi makasi. Ndeko Joel, tokoyeba te tribalisme oyo, est ce que ezali kosunga président de la République asala mosala na ye to mpe mpo na nini? Ndeko Joel, bino bozali no na kati ya UDPS, parce que so nazomarteler sur yango, parce que eza pouvoir. Papa Etienne Tshisekedi azalaka koloba "le peuple d'abord". Ntango alobaki "le peuple d'abord", alobaki kaka te mpona Baluba to mpona Bayaka, mpona Bangala, mpona Baswahili te. Alobaki "le peuple d'abord", donc oyo eza kosangisa biso ekolo moko nde Congo. Mais kasi tribalisme ekomi affaire moko très très remarquable, ndeko Joel. Tribalisme eza eloko moko ya mabe oyo tokondana yango. Eza pareil na xénophobe oyo basud africain basalaka, basalaki banoir. Eza eloko moko mabe, tribalisme. E tribalisme evanda mingi parce que bato bakokata tribalisme ye sikoyo. Ezalaka même à l'époque ya Mobutu. Malgré Mobutu asalaki effort ke gouverneur ya mboka oyo atie moto ekolo mosusu, mais so otali même na armée, même sera Mobutu, tribalisme ye makasi. Même na biloko apesi bato e asali zaïrianisation na ye, apesi bangwande ka bato na ye. Ezalaka bongo, mais eza eloko moko eza condamnable. Même na époque ya Joseph Kabila, tomonaka eza kuna semaka moto elobama na présence na asiro na présence bekolo mosusu ebele. Mais opekisa chef de l'État te aza na conseil na ye, aza oyo andimi, aza même prophète ya chef de l'État, parce que ere na oti oconseil, faut naza na confiance na oyo. So aza Moluba, problème ezala na tribalisme eyaka mabe. So ekomi na gouvernement, ekomi na bainsi mosusu, mais ye eza na kati ya présence, akozala baconseil ata 5 conseil, 10 conseil Baluba oyo aza na confiance na bango, oyo travaille na bango, eza mabe te. Est ce que mpo aza na confiance ya bato, fo bazalaka Baluba? Te, confiance eyaka ndeni? Confiance eyaka même pire mutu, pire mutu na ye le oyo aza conseiller privé na ye, aza bifort, aza Moluba te. Toza na baconseiller be plus de 20 ans na baconseiller bango Baluba te, baza bekolo mosusu. Mais image epesaka mabe parce que Baluba, image même pas na présence, même kaka na nzela boye, Baluba epesaka image ya mabe. Soki na lopango tuni yo: "Oza ekolo nini?" Avo ozwa ndako Moluba. Surtout likambo ya kozwa bandako mpe, tribalisme ekoti ntina bandako. Ntina bandako. Omona oza besoin ozwa ndako, baotuna: "Oza ekolo nini?" "A Moluba." "Tozwa yo te." "A Muyaka, tosepelaka na bino te, ndeko." Baluba oyo, Baluba bazalaka na bazalaka babotaka ebele, bayaka 10, bakomaka 15, 20. Baluba babotaka lopango ekomi mingi parce que mingi mpe ke mingi mpe me na bamoto. E Baluba baza mpe victimisé na eloko wana. So moni kaka moto ya moto benge Moluba, wewa Moluba, parce que bato ya moto tu ezaka Baluba te, bekolo nyonso baza bakomi bawewa, parce que eza mode de vie na biso, wewa oyo. Parce que wewa aofuta plaque te, aofuta DGK te. Oyo osomi kaka moto na 800 $, opona oluka pain de vie na yo na journée, bozwi 30 000, 40 000, olesi bana. Ezaka Baluba te. E Baluba bakomi victimisé, eza eloko moto oboya makasi. E toboyi tribalisme. Biloko nani na abesa Kabange oyo abetaki kuna na Lubumbashi ke Numbi ake oyo eza ya biso, eza fièvre te. C'est une mauvaise chose, ekozala bongo te. Fièvre bakatange, bakatange bamonisi bango mpasi, bakatange monisi bango mpasi. Bato bakolela na Katanga, bato bakolela ye. Même ye nani, même papa Kyungu banome ye, azwi tembe, azwi une année pa kota na fonction, bato babloke bakatange kaka, bakatange babloke yango. E tribalisme eza eloko mabe. Même le président ya opesa, tokopesa image ya tribalisme te, ekitisa mboka, mboka ekita. Il faut toévoluer, faut totika mamuku totuna ekolo, ekolo nini, ekolo nini te. To évoluer, to marcher mingi na armée, parce que na armée, chaque nini régime eyaka na tribalisme ya makasi na armée, même na la police. Au moins nani oyo Mongala azomata trop. Moto ekolo mosusu bakongo baokitisa ye parce que baobanga akozwa posa makasi. C'est faux, eza eloko moko mabe. E tosengi tozala uni et le chef de l'État, eloko faut abeta sete makasi na tribalisme. Ye aza papa, papa ekolo moko. Il faut tosangisa mingi. Tokende meko ti baguerre ba est esila te. Mpo wani? Parce que guerre est otya, ozwi, aza moto ya est, otie kaka wana général est mabe. Il faut changer. N'est pas Mobutu mpe ezalaka bongo. Mwa moto aba Congo ake ezala général na est kuna, numéro 1 est, pareil avec le gouverneur. E baochange même bamaire. Banomination eza kala mingi te ya babourgmestre, ya vice bourgmestre na bamaire. E baosala nomination, eloko mpe ekonte. Oza outi mboka mosusu, okozala maire ya mboka mosusu. Il faut ezala bongo, il faut ezala uni, tozala mboka moko uni. Normalement il faut salama bongo, parce que ere baosala bongo, ekomake omoni kaka moto aya ndeko nango. Avozala mokongo, ozala moluba, oza na congolais, oza congolais. Yango mingi eke na débat ya recensement, parce que toke na recensement. Recensement elia biso mbongo, mais mbongo elia. Yango wana mpe débat recensement ngo, yango mpe eza motu na biso asuka par rapport à recensement. Est-ce que eza vraiment important pour l'instant tout ça? Parce que totikali na 3 ans kosala recensement na ça va encore demander beaucoup du temps, parce que c'est pas facile. Nous avons un grand pays, il y aura de grandes choses font kosala recensement wana. Ndeko Joël, wakomona te ke so toleki na recensement, apparemment en 2023 il y aura pas élection, hein. Tozobangaki bino mpe bovioler constitution. Eza eloko toreproche na Kabila, parce que congolais nyonso wana besoin 2023 élection ezala koto mpe affaire recensement. Est ce que élection ngo to espérer na 2023 vraiment ekozala mpo so totali koto recensement? Élection ezala na 2023, parce que le président est azwi pouvoir, est aprêté serment, abaki bien ke aye wana aovioler constitution te. Article nyonso, toutes les dispositions ya constitution ezala respecté et élection ezala, parce que recensement ezalaki mpe eloko moko oyo ye alobaki déjà propagande. Toza bara pays oyo ke toza na carte d'identité te, toyebi te toza combien. Toimaginaka na Kinshasa toza 11 millions, 12 millions, toza na carte d'électeur. Biloko ya soni ya wana, parce que mboka ya identité eza mboka soni, ya biloko ya soni. E identité eza eloko moko mokie, identité. Ça prend pas beaucoup de temps. Yango même Basile Olongo alobaki, alobi: j'ai été ministre de l'Intérieur, je connais recensement na boloba, ça peut nous prendre 2 ou 3 ou 4 ans. Donc wana c'est que élection faut ezalaka na 2030. Babasi mo ya dialogue nde bakomi na nzala, bana olisanga bonganga ala nzala, osenga no le président atika ti 2030, aosenga dialogue papa pise pose bakokoka na bango te. E recensement na siro, recensement esaka au moins so ewumeli 2 ans nde so ebanda na fin de l'année oyo, esuka au moins na 2022 recensement esili. E recensement mpo na nini? Parce que recensement eza bien même na ndako. Mama soki alambi soso, ayebaka papa nini na lopango, ayebi bana no mabana te. E mama soni ayebi te bana baza combien, 5, 6. E mama ere olamba, ayebi ke nga na 5 bana, soso na okabola yango bien. E recensement, c'est très important, toyeba même identité. E mona obotama, recensement eza contraire na même cadre d'électeur, eza contraire, parce que recensement e tosala eloko wana identité. Même mona abotami lelo, toyebi ke mwana abotami lelo. Moto akufi na Sud, moto bo akufi na Sud Kivu, c'est très important. Malgré tokozwa emisa mbongo mpena mingi te, parce que soki na balkanisation 50 personnes baolia 262 millions, 50, 50 personnes baolia yango. Oke na Go Pass, biloko ya Go Pass eza 138 millions, oyo topesa 55 $ wana. Bukanga Lonzo 92 millions, tozeleni bakosa biso kaka. Bukanga Lonzo oyo baparcelle ebimisa mbongo ebele, mais wana 350 millions mpona tozala identité na biso. Oza mpe respecté, otama nze oza identité na yo, c'est très important. Ekosalama mpe. Et le DG ya ONIP, ça zoro déjà il s'est proposé 350 millions et tobanda. Ezwa ata ebele te, ezaka volonté, ezwa ata ebele te, ezwaka ata ebele. So tolakisi tobanda na 2022, oyo tolakisi mauvaise foi, tobanda yango sikoyo na fin de l'année mpo biso tati 2022. Et ça bien même na élection, tozalaka problème nini ke aise bato bazalaka ebele na ese ese, baza ebele, bato bakufaka ebele, mais ese bato bazalaka ebele mpo na nini? Bato bakokufa, bato bazalaka ebele mpo na recensement. So recensement eza, même élection ezala très rapide. Même Fayulu oyo alukaka badécision chef de l'État après 3 mois, élection esama facile. Sikoyo soki badécision chef de l'État après 3 mois, élection esama nini na miracle nini, osala nini? Sikoyo soki recensement ezali, ezali omo trop facile. Boyebi ke na ville ya Kinshasa bato bazalaka boye, partout ozalaka boye, esala très bien. Et tozobeta sete eloko yango. Le roi déjà abandi déjà, esi apesi déjà baproposition nango. Eyeba na décembre tobandi recensement 2000, fin 2022 esuki. Mais baétranger, faut bacomprendre ke biloko mosusu, parce que baétranger mosusu ayaka aza l'aise na Congo, kaka na Congo. Baindo pakistanais bon bakomi mpe na lar ebele. Bango e baokima exonération, bayebi aza na général na ngai afutaka 300 millions, afutaka kaka 100 millions. 200 millions na ofuta te. Tala Egal oyo eza Olive. Egal aza na niongo ya 864 millions. 864 millions eza réserve de change ya Banque centrale ya 3 semaines oyo esala même dollar ekita. Ye aza nango depuis 2011, 2012, afutaka na ye te. E bakangi biloko na ya Matadi mpona eloko yango. Egal yango elesa banani? Eza eloko moko na bango moko. E Congolais aosouffrir makasi. 2% ya Congolais aobénéficie na biloko na ye. E tomoni ke nde obetaki rentrée parlementaire, tomoni ke biloko emati, kobata emati, prix emati moke. E budget, il faut bato balia, parce que mingimingi eza bato babeta lisolo social. Tozolia te. Le peuple d'abord. Même le progrès social eza définition ya UDPS. E UDPS akosala eloko te bato balia te. Esa biso soni, parce que na 2023 tokodéfendre e peuple eloko ya liboso alia nanu, parce que so peuple aolia te, moi aloba ezako bien te. Tozela compte rendu na bino na 2023. Oui, bozela, parce que toyebi ke tokosala mabe eza profond e baolinga te tosala bien, parce que eza, c'est normal. Bao babebisi 18 ans, toyeba mo tosala bien, baolinga te. E totia progrès social esala eloko mo ozala âme de bataille roto badai na justice. Mati eza ndenge nini? So budget mati, eza kaka mama Josaphet. Yo na ndako, so papa apesaka yo 10 000 francs chaque jour, okosomba soso te, oya matembele. Mais soki okomozwa 20 000 francs, 25 000 francs, oyo na so bana malebele yango. Ndenge mona budget, budget mato omoniki agriculture apesi yango 2 millions, 2 milliards eke na agriculture ya pamba, élevage ezwi 1 milliard. Mboka emati e mboka emata bongo. Yango tobandi na justice, tokende bato 4 millions bana motanga te, bamotanga oyo tobunda nango eza mpona basala baclasse ya sika. Faut baekole ya sika eya, parce que tokotia Pour renforcer peu le matériel didactique, c'est très important. Parce que biso na rentrée scolaire, totalement na école ebele, on a vécu comment est-ce que la salle de classe moko bana baza 70, 100 élèves, ou enseignants ça même na impossibilité ya ko transmettre matière. Enfin que bana ba assimiler. Parce que na bamboka mosusu neti Même awa kaka na ville ya Kinshasa, tant des écoles baza ba matériel didactique te, bana ba fanda na se. Eza mama soni oyo tokuti, oyo tohérité pendant 18 ans Kabila. Tohérité yango bongo, parce que faut tobeta ndenge ye tohérité bongo, parce que na baclasse mosusu eti école primaire, bana bakozwa pas plus de 30, faut ozwa 20, 25. Même secondaire, faut ozwa au moins 30, 45. Et tosalaki effort, tomultiplier basalle de classe, parce que faut tobanaka quelque part. So tozalaki no, tozalaki prêt te mpo na gratuité. Bana bango batanga su te, 2 millions 500 bango batanga te. Mais so bolingo boma mboka, bomaka éducation. Bana mboka ekufa. Mandela moloba ngo bien, abi songo boma mboka, bomaka éducation. Akomprendre ke mutu oyo ebeba. So oke na Afrique si, omoni ke oyo babengaka batoti bazulu oyo batanga, tomonaka aa na mentalité moko ke ya mabe. Aomona mutu, aomona boye, aomona lo mwa mabe. Yo omonaka to ya criminalité na Afrique si moyeki te, eza te, parce que bato mingi batangi te. Atangi te, atie vie na ye kaka eloko wana. E so omona atangi te, akoma bandi. Tozwa bakuluna ebele oyo tokokoka ku te, parce que likambo ya kuluna eza makambo oyo ezalaki mi réel même partout. Bakomi nyonso kuluna e la police akosala mosala bien te. Fosala mosala bien. Bakuluna bakangi bango, bosali nini? Moko agriculture, bapromotion ezali. Bokei na village mo, baoya te. Sola nini? Sola Mobutu. Mobutu akota armée ndenge? Mobutu akoti armée parce que azalaki na Équateur. Et à l'époque na Équateur, soki oye Léopoldville, oke na armée, ye akobeta tout samedi moko ya internat. E aye samedi, azongi lundi. Bi otie ona oti Léopoldville, mamo armée. Akoti armée na suwe na ye te, asali 3 ans na armée. Eloko esala bien, bokangi bakuna, boke basali agriculture kuna. So bakobota babana kuna na oyo basi babalani kuna, basali mosala bango kuna. Mpasi mwa mosika, ata na Luzumu, omemi bango kuna. Tosala effort mpona mboka emarché, makambo ezala bien. E yango wana eke mingi na budget. So budget emati, mambo emarché. E so justice ndeko makasi bongo, parce que inspection générale finance osala mosala makasi. Même ya biso moko ya eteni, bato bakeno bamoni mégestion makasi. Bazali rentrée parlementaire, Covid 19 eza mégestion makasi. Tobombe te. Oh, kasi te mpe oboma, toboma eteni, toboma mu te. Soki oza moyibi, oza moyibi, kende kuna. Soki ote, bakangi yo. E baalonga immunité na ye, akoke samba. Soki aconvaincre, c'est bon. Soki aconvaincre te, bakangi ye. Même na Banque centrale, Banque centrale aza na plus de 100 sous compte oyo moke na poche ya bato. Trésor public ekotani. Mboka ezalaki mpena ya kokufa, mboka ezalaki kokufa. Et plus de 100 sous compte wana, toperdre combien? Toperdre 45 milliards de francs congolais. So 45 milliards wana, so bazwi, batie yango na budget, batie yango eloko mosusu, mais mboka emati. Toza na problème ya électricité. So bachange bacable, parce que ville ya Kinshasa na bane 2000, 2001, tozalaki na nombre oyo te. Bato babima kala so oye kota babibwa kuna na bampasa, ya même pas du courant, bato bakolela. Tala niveau ya population eza. Toza na problème ya courant, na problème ya mai eza réel. Toza UDPS, omona yango, tovivre wana na Kinshasa. Bokasi na obombake non, ndenge biso courant eza te, tovivre te. Eza biloko moko faut tobongisa. E ville ya Kinshasa, e babite bazalaki mokie na ba 2000, 2001. So tokomi ebele. So oke même na Tiango wana. Mpona ata na mutuka omona nombre ya bato. So nombre ya bato wana esala par rapport ya cabine. E boza na câble moko ya mokie ya 50, bato nyonso bakolamba. E bozalaki 50, bakomi 200, charge ekoti makasi. E nyonso faut bachange. E bachange ndenge nini? So bakangi bamiyibi wana, baoyiba wana, parce que ba chaque fois kaka moyibi abangaka prison, nde enoka abangaka église. So bakangi bamiyibi, tokangi mbongo wana, totie na trésor public, mbongo ekoti, tosepeli. Toza même bapermis oyo bakata biloko eza ebele oyo ekotisa mbongo, mbongo ekota te na caisse ya l'État, mpo toyai na miyibi oyo bahérité 18 ans. Biso toyei tosisa makambo, baappuyer chef de l'État, sisa makambo wana, aza na volonté politique. Merci beaucoup, bandeko balandi. J'espère que voilà que ebele kolanda biso na bandako na bino, masolo na biso. Kasi mpona mokolo na lelo esuki awa, tokoki kokabwana boye te. Yambo ete tokabwana, Joël, ndeko Joël, liloba suki ezali na nini mpona population congolaise oyo bakolanda biso, surtout bato bali koloba toujours slogan ya "le peuple d'abord"? Population bali baza na besoin koyeba le peuple d'abord, mais sur le plan social rien ne marche. Ndeko Joël, mot de la fin, et puis na diaspora congolaise oyo bali kolanda biso partout. Le progrès social, le peuple d'abord, oyo bato kolia eza lokola mama ake na wenze. So mama ake na wenze, bana bayebaka te. Mama bima 8 te, bana balela nzala, nzala, mais mama ake soma biloko kolia. Eza ndenge mona chef de l'État aza na wenze, aoluka e akoya, babandi olamba, batuta pondu, bato bakosepela. Ah, mo espoir ye mwa mokie, yo tozela mo espoir ya mwa mokie wana ebandi koya na parti ya justice, ke justice ekomi indépendant. Yango na espoir oya e à partir ya justice ekomi indépendant, mbongo okota na libenga. Yango esalaki progrès social ya makasi. E totiaki, tozwi oyo compte oyo, tozwi 2 milliards, toaluo na eloko mosusu, bato bakolia. E tokangi baexonération moko, totie mpona peuple azwa eloko moko ya bien, tokangi 5 milliards wana ekotaka. Yango wana toza peuple bazala patient. Chef de l'État aza na wenze, azoluka biloko kolia. Soki aye, tokosepela, malgré soki papa mama akei, so oyebaki te omoloko mama akende otala bacamarade. Malgré que bato ebeye bakopolémiquer que chef de l'État bako na Est kuna baviolaki bato, bato bakufi, mais chef de l'État a préféré na ye koparticiper na mariage ya pasteur Lodlongo. Oh, mais chef de l'État eza baaffaire privé. So chef de l'État, même la constitution bagarantie ye aza na vie privée na ye. So chef de l'État akoki efeti te. Ah, aza mutu oyo tokoboya chef de l'État ke eza baba baboîte. So chef de l'État akoki ake feti pendant 30 45 minutes, bambini eza wana. Et surtout qu'aza mpe chrétien. Oh, maza eza mpe mutu mamo église na ye. So bopekise même akendaka bafete, même soki ndeko nazwi mpo akendaka efeti te. E mo ye mama, so chef de l'État osani avant ndako bena olela, esa tina message ke tose compatir. So wana problème ya ese wana, problème ya ese, parce que ya ese wana mingi eza business, eza bafaire mwa business. Et puis esi ya lelo, faut tokanga business osi wana eza ke ofo esila. Omona ye général aza na mbongo ebele, papa bongo atikeli ye mbongo te, ana héritage te, mais général na mbongo ebele. Général asala ya combien? Azwa salaire mwa mokie, mais général na mbongo ebele. Général, bato wana bagénéral awa, même ya FARDC, général a plus de 100 parcelles. Azwa yango wapi? Kana kopa business ya ese na ese. Sikoyo atie sikoyo terrain kobanga e bato bakimi kimi kimi, baobangake place ezalaka mabe. Ye ayebi kaka ezalaka bien. Eloko faut osisa makasi, soki okangi business, guerre osila facile. Oke na Rwanda, omoni ke coton ezokɔta mingi na Rwanda. Rwanda komi premier producteur coton. Mpo na nini? E baokɔta, baobenda eloko wana, baocoopérer na bamilitaire, bamilitaire congolais baza na kati e baofficier. To bakangi baofficier, bakangi deux officier, officier mo bakangi na bacargaison ya minduki akota nango oyo bakangaki wana. Madame moko mpe bakangi ye, aza trafiquante. Ye asala nini? Azwi minduki, ateki, bapesi ye or. Aza eloko nde esala bango, ezaki business eza makasi wana. Aza ye moko te, e molongo eza molai, baza ebele oyo baomona likolo likolo, bagénéral wana likolo likolo wana, faut bakanga bango. E bakanga bango, totie mpe na ese, parce que tomonaki bakende otika bango biloko, baboyi kozwa biloko. Simbika atiki bango biloko, babi non, toza na mposa biloko, toza na mposa pe, c'est normal, baposa biloko te. Olie biloko neni soki mpe eza te? E chef de l'État baola apongi ya kimia te, atake na moment ke ese bato baolela, ola apongi ya kimia te. Ande omona ye bongo avandi boye, maza lese te. To Munich sommet efale esalama, esala mois prochain mpona makambo wana. Abezala président Uganda, bango tout, même nani, Sassou Nguesso ayeki mpona problème wana, mpona tala problème ke ndenge makambo ndenge oleka mpona kosécuriser, parce que chef d'État bientôt azala président ya Union africaine. Il faut ayeba ndenge nini tokosala tomema Afrique. Mot de la fin ezake population bazala calme, tokosepela. Et le président tokovote biso moko, bakotina biso te ti 2022, toyebi tokozonga. Merci, merci beaucoup bandeko balandi boalaki vraiment ebele boalaki kolanda biso euh, na nzela ya 3W Congo France euh, na awa nde to mpe na ba notes oyo nde to boucler complètement émission na biso ya mokolo na lelo kasi soki esengi ba suggestion to mpe ba remarque esika mbaye totengami to tolobaki mabe Au lieu de là to employaki le euh, bokomela biso euh, ba numéro na biso ezalaka affiché au banc de vos écrans toza 24 heures sur 24 toza très permanent mpona ko répondre na ba message na bino et puis tokosala ete to améliorer mosala na biso prochainement bosepela comme il se doit. Quant à moi, je vous retrouve à la prochaine. Bye bye. Congofrance.com.